bandeko balanti ba Radio Maria tozali kokoba linaka malungi ya mokolo mwalelo elongo na Sango Roger to landaki yango na lifalasa akozongela ngo pe na lingala tokopesa na ye maloba. Merci mingi Mama Regine, merci Nabino bandeko balandi boelobi Mama Regine tokokoba mateya mabiso maimatali likanisi likonzi ya sanza eye ya Biblia koyeba Kristo po tetomitala boni tokomipesa okati ya eklesia pe okati ya ekolo bongo ndenge tolobaki na mikolo mileki tolingi komanyola mikanda sambo batindi na biklesia oyo ezwami kuna na ngambo ya Azi. Lelo tokobanda na mokanda mwa yambo ezali bongo mokanda ona eklesia ya Efeze ezwami na eteni ya ibale ya buku ya boyebisi mibombambo eteni molongo mwa yambo kino molongo mwa sambo. Tosengeli koyeba te buku ya boyebisi mibombamo ezali bongo na molongo ya buku eye totangi tobengi na lifalansa ya Apocalypse sima ya bombo kuna na mboka Babylone tango bayuda bazongi na ekolo ya elaka babungisi baprofeta bazali susute yango wana bakokamata mimeseno banganga mayele ya bango baye mokonzi ya pesi bwania bakosunga bana ba Israel bakokoma bongo mikanda mietobengi Apocalypse tina na yango ezali nini ezali po ya koyebisa na bato te basengeli kobongola mitema bakotalisa bato makambo makoleka na mokili na molongo pe maimako ya sima pe bakobenda bato matoi pote babongola mitema kasi bakokoma yango na nzela ya bilili yango wana boko makambo na kati ya mikanda miye tobengi Apocalypse ezalaka makambo ya mwa makasi mwa pasi po ya koyeba ndimbola na yango ndenge tokomono pe na boyebisi mibombamo oyo ya Yohane te mbala mingi ezali bongo lokola bakode ezali lokola bilembo osengeli kotongola yango malamu soki otongoli malamu te okobeta libaku tokomono lokola montango motoba montango sambo montango zomi na ibale montango minei ezali bongo bilembo tope mingi penza montango sambo tokomono wana mikanda sambo epa yesusu balobi 7 trompette sambo tope lisusu baso 7 so bongo na bongo elingi koloba te tosengeli kotongolo malamu maimatali boyebisi mibombamo lelo tokobanda bongo na mokanda mwa yambo oyo ezali na molongo ya mikanda sambo batindi na biklesia ya Azi. Mokanda ona eklesia ya Efeze eteni ya ibale ya boyebisi mibombamo molongo mwa yambo komela anzelu wa eklesia ya Efeze boye komela anzelu ya eklesia ya Efeze anzelu lokola te moto azali kokamba eklesia ya Efeze azali lokola motindami azali lokola molobeli kuna na eklesia ya Efeze komela ye yoka maloba ma oyo asimbi minzoto sambo oloboko la mobali pe azali kotambola kati ya bitemiseli bya mwinda sambo bya wolo bayebisi biso moto oyo batindi mokanda mongo ezali bongo anzelu oyo azwami kuna na eklesia ya Efeze lokola te moto akokamba eklesia yango kasi tango ye akotanga maloba maye akotanga mokanda moye asengeli kosakola yango pe na kati ya eklesia pote bana banso ba eklesia ya Efeze bayeba eloko nini mokonzi ayebisi bango bongo maloba mango to mokanda mongo mouti na nani maloba ma oyo asimbi minzoto sambo oloboko la mobali pe azali kotambola kati ya bitemiseli bya mwinda sambo bya wolo asimbi oloboko la mobali minzoto sambo monzoto ezali elembo ya bokonzi loboko la mobali pe ezali loboko ya nguya na loboko ya mobali asimbi minzoto asimbi bokonzi minzoto sambo elembo te ezali bokonzi penza oyo epesameli ye na bikolo biso sambo tolobi ezali montango ekotalisa te manso makoki la plénitude
yango wana asimbi minzoto sambo na loboko ya mobali lokola te ye moto akokonza mokonzi bapesi penza bokonzi na molongo ezali bongo Yesu Kristo. Zambi alobi yango na suka sangola ma Santo Mateo bapesi bokonzi o likolo pe onse. Azali pe moto oyo akotambola kati ya bitemiseli bya mwinda sambo ya wolo, chandelier d'or, 7 chandelier d'or. Bitemiseli sambo ya mwinda ezali bongo elembo ya Nzambe. Nzambe azali mwinda epai ya bayuda. Lokola balobi te ya kotambola kati ya bitemiseli sambo ya mwinda elingi koloba te ye azali Nzambe. Azali Kristo, azali mokonzi ya molongo, yango wana asimbi minzoto sambo na loboko la mobali. Akokonza molongo mobimba na likolo pe na se. Kasi azali pe Nzambe. Yango wana azali mwinda. Akotambola ndenge komami okati ya bitemiseli sambo ya mwinda. Nayebi misala miayo pasi okoyokaka pe ndenge okokangaka motema. Nayebi te okosepelaka na bato babete. Osili omeki baye bakokosaka te bazali bapostolo. Nzokande bazali bapostolo te pe omoni te bazali bato balokuta. Okokangaka motema pe oyokaki pasi po ya kombo ya ngai kasi olembeki te. Ya liboso Nzambe atali bolamu. Bolamu boye bozali okati eklezia ya Efeze. Nzambe atalaka bongo. Atalaka se mabe te, atalaka se bolamu. Boko mbele bakomitungisa mingi. Zambi bakotala se mabe, se pasi. Bakoyoko kati ya bomo ebwa bango. Se masumu bakosalaka. Kasi bolamu bakosalaka babosani yango. Nzambe atalaka biso bongo. Atalaka biso ayebi biso penza. Pendenge akotala biso bobele na kotalaka mabe tokosalaka te kasi na malamu na mabe. Akotala manso mana. Biso mbala mingi tango tokotala bamoyi ya baninga tokotala se mabe ba defo ya bango. Kasi tobosani bolamu babango. Bazali pe na bakalite. Moto nyonso azalaka na mabe na malamu. Biso bato yango mokonzi alobi te tokitisa bato te, ne jugez pas. Zambi mbala mingi tango toko juge baninga, tango tokotala baninga, tokotala kase mabe ya bango, tobosani bolamu ya bango. Nzoka te Nzambe akotala na bolamu na mabe. Yango wana tango atindeli eklezia ya Efeze maloba maye, atali liboso penza bolamu bokosala, tope bolamu bo eklezia ya Efeze. Boni eklezia ya Efeze, ezali pe na bakalite, ezali pe na bolamu. Mingi penza, ezali eklezia eye ekoluka kozala bongo eklezia esanto. Tokomi penza na suka ya Mateya to lengelaki na mokolo molelo tolobaki te Nzambe atalaka bobele mabe tokosalaka te kasi atalaka pe malamu. Azali penza Nzambe azali tata ayebi biso koyeba moto lingi koloba koyeba mabe na malamu maye. Mbala mingi okoyoka moto alobi na yebi yo malamu. Tango akoloba bongo alingi koloba te na yebi yo ozali moto mabe. Nzokande Nzambe atalaka biso bongo te. Nzambe akotala biso lokola bato baye bazali na bakalite na badefo na malamu na mabe. Ndenge pe tokomono yango na mokanda akomeli eklezia ya Efeze. Ayebisi bango bolamu bwa bango. Bazali bato balamu. Zambi balingi Nzambe. Pe eklezia ya Efeze kosala manso pote baye batamboli na molongo te bazonga na molongo. Talaka bolamu bwa bango. Kasi bazali pe na mabe lokola moto nyonso azalaka na malamu na mabe. Mabe ya bango ezali nini? Mokonzi alobi boye na molongo ya minei eteni ya ibale buku ya boyebisi mibombamo. Kasi na sepeli te na bomoni te ozali na bolingi lokola liboso lisusu te. Bolingi ya liboso wana bolamu to pe bolingo oyo bazalaki na yango tango bayebaki Kristu ebandi kosila moke. Talaka mabe na bango. Pe okati ya bango boko penza bawangani Yesu Kristu. Zambi bakonyokolo eklezia. Lokola bayuda bakonyokolo eklezia. Badingite bana ba eklezia bazongela makambo wana ya bayuda ya kala wana.
lokola kokata nzoto makambo ndenge na ndenge bayebisi bango te okuli batisimo kasi po te obika zongela makambo ya bondeko bakala boko bakobanga pe bakotosa bayuda bana bakobenga bango ba Nicolaite lokola te bato baye babosani mibeko ya eklesia bazongeli mibeko ya bayuda babandi kolia nyama babonzi na banzambe ya bapagano yango wana mokonzi alobi bosala makasi bozonga ndenge bozalaki bozali na malamu na bino bozali bato balamu kasi bozali pe na mabe na bino nini boyambi na bino bolingo na bino eza lisusu ndenge ezalaki te tiadeur ekoti malili ekoti bokomi malili moto wana ya debi moto ya ebandeli eza lisusu te bozonga ndenge bozalaki soki bobongoli mitema te boyeba te bokokota na bokonzi bwa likolo te yango akoloba yango na suka penza boye na molongo ya sambo moto akolonga etumba na kolesa ye mbuma ya nzete ya bomoi ezali okati o paradiso ya nzambe na paradiso nzete ezali bale nzete ya boyebi bolamu na mabe o bango basimbaki basengela ko simba te kasi Adamu na Eva basimbi yango liwa pe pase kotaki na mokili pe nzete ya bomoi e bapekisaki yango te yango wana balobi yango nzete ya bomoi lokola te nzete eye ezali elembo ya bomoi bwa seko bayeba kolonga etumba bayeba kobongola mitema nzambe akosalisa bango pote bakota na bomoi bwa seko. Merci.